Dot.com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na nga naza koyebiso ndeko na nga telema tokende ko kotala na biso avis de public ndeko na nga ko telema tokende parce lelo ndeko eza nde fin. Ouais, bonjour chers amis internautes. C'est Didier Masuki, ndenge boyebi naza na Kin. Na cadre kaka ebimisa bino bolingaka mingi Didier Masuki. Boyebi ke conjoncture na Kinshasa eza pasi, bandeko na bana poto nazoyebisa bino. Tobandaki koyoka kaka na poto, mais nga mona sur le terrain. Nayebisi bino mawa mingi. Toza na ndeko mobali awa, namoni esali nga pasi. Ndeko mobali ozomona aza bien, aza makasi, tout ça, mais na place akende koyiba, na place kaka kosala buzoba, na préféré atekaka nguba. Nde bokomona nga na kolia nguba boye, nguba mai. Tovandi na Christ de Lion na kolia nguba mai, mais esali mpasi mingi. Mituna ya ndeko mobali, mituna ya Didier Masuki, pardon, baréponse ya ndeko mobali, tokoka koyeba pourquoi aza kosala mosala oyo. Bandeko bana poto, nayebi ke esalaka bino mpasi. Soki Didier Masuki nasala émission oyo mpona ndeko oyo ekotuta ye na niveau ya poto, obenge na vie du public oyo na numero oyo nakopesa bino, okoka kosunga ndeko mobali. Tozwa mituna epa ndeko mobali. Bonjour ndeko nanga. Bonjour. Otalaka mingi kuna, oloba mwa makasi ya wana poto ayo po bien kotia micro te. Ebana ndenge nini oyo oteka banguba boye? Namona position mpena eza bien te ya mboka, ndenge mboka etambola. Tokoki kosimba bamasheti, toza na bacharge ya bana, mwasi, totangisa mpe bana, tofutela bapalin. Nde namoni kaka yango na navikaka na nga ata boye, nazwaka mwa moyen esunga nga mpo na palin mpe na bana. Yango moi nakasala kope oyo mpo mabe libana ezala. Ovandi na commune? Navandi na quartier D, na Pascal. Na Pascal. Mais mpo koma ti boye awa na Njili na 12e rue, oye makolo obi ozwaki transport? Nayaka, toyaka kaka makolo, otekaka mwa nzela nzela. Makolo? Makolo. Mais sikoyo neti capital na yo, capital na yo eza combien? Bon, capital na nga oyo nde nasombaka, soki nateki ndenge eza boye, soki Nzambe asungi, mwa 20 $ kaka. Par jour? Yeah, par jour. Mais oza na bana boni? Naa na bana 4. Bana 4? Oui. Mais na bana 4 wana, oza kolo lupango, oza lupango na yo obi oza locataire? Te, naa locataire, nafutelaka. Ndako ofutaka combien? Nafutaka ndako 36 000 wa 15 $. 15 $. Mais osalaka ndenge nini mpona kolesa bana 4 et puis kotangisa bango classe na 15 $? Bon, na 20 $ nde nazwaka wana, soki nazwi, nalongoli mwa 5 $, 5000 francs ekokende swati na mwa carte to likelemba nde totiaka mwa 5000, apesi mama mwa kolia. Bon, likelemba wana to carte wana nde yango tosunganga mpona ndako, to mwa courant, to mwa minerval ya bana, po mibale bazotanga, mibale baza na bana mike. En cas de maladie moko grave ndenge ezalaka, tosouhaite te, osalaka ndenge nini? Ozala na aide moko boye bana poto mokele comme bayaka basungaka yo, batina yango moko beka na mbongo ozovivre oyo, yango kaka yo ovivaka nango? Kaka oyo mpendaka nde omoni babasi oyo nde yango mpenza ntosunga ngai na bana wana, donc foyer na ngai mobimba. Soki maladi, soki fana cascade to famille, mais famille mpe totiaka makanisi na famille te mingi, kaka basi te, babasi ndongo omoni. Ndeko na nga, oza ekolo nini? Ngai na moto ya Bandundu. Oza moto ya Bandundu. Bana poto baza kolanda yo. Loba na bana poto, solola na bango oyo ya miteya malamu oyo bakotutama na mosala ozosala, soki kosunga oyo basunga yo, solola na bana poto. Tika na loba suni pe kando oyebisi nga wana yango na olela na bango numero na ngai yango na otika awa oyo amoniki akoki koyede ngai ayede ngai numero wana abengi ngai akozwa ngai mpo donc misiki charge eleki mais tozo cascade kaka otalaka mboka eza nanu bien te nde omoni tozo cascade na baposition oyo ozomona toza nango. Mais selo yo vie sociale na Kinshasa depuis Fatshi akoti vie sociale kolia komela eza ndenge ezalaki kala obi ekomi mpasi te? Tomoni mwa je ebandi kosala mwa kobalanse par rapport ndenge ezalaki par rapport po tomoni na bapala nde tobandaki kofutela na sikoyo na mwa makambo ya mike mike, mwa bekole ya bana ndenge omoni sikoyo tomona mwa à l'aise ezali mpenza. Mais olobi oza na bana 4 na mwasi na ndako, ozaka na bana mais mwasi aza te? Te, naa na mwasi na ndako na bana. Donc kaka na 20 $ oyo yango olesaka mwasi, bana, makambo nyonso? Nyonso kaka na 20 $ wana. Alobi kutu nakie nakuti mwana oyo asuka azobela, natiki pene na boye azobela na esika mama na bi te. Nzambe akosunga kaka, nakende nanu kopi ata ba 15 so nzambe asungi na boya po te bamoyen ya kotokisa ata mwa traitement ndombo nawelisi na naluka moyen ya kotaketake awa mpo nazonga palais. Ouais, bandeko bolandi, ça fait mal, eza mpasi mingi na biso bato ya Suisse. Capital na ye eza 20 francs suisse, 20 francs suisse. Donc na bato ya France ya zone euro, 20 € capital na ye yango wana. Aza na bana 4, mwasi na ndako, ndako afutaka 15 $, bana bazotanga kaka na 20 $ wana. Ça fait mal. Oyo eza baconjoncture ya Kinshasa, baréalité ya Kin. Numero totie wana, oyo azala na bonne volonté abengi ye ndeko, ata 10 €, ata 20 €, ata 30 €, ekosunga, ekosunga ndeko na biso. Et puis Nzambe akopambola bino na nzela ya émission oyo. So bosungi ndeko mobali, sala lokola ndeko na yo mutu aza kosala boye. Otanga moni aza kotoka moi makasi, so nanu ville boye. Bomoni moi makasi, mais esali mpasi mingi. Elo tonga tosabini yango, totalisa bino baréalité ya Kinshasa ndenge ezali. Ndeko, mwa mbote soki ozala mwa mbote kopesa, oza na mwa camarade na poto, bien ndeko na poto moko kopesa mbote ou bien? Ndeko aya te, me napesi kaka bajika tu bana mikili ebele basalamu kaka. Nzambe asunga bango esika ozali. Bokanisaka mpe biso toya kotona kini ta nde tozokemba. Donc mawa trop soki otiki biso ya mawa trop. Boyede biso, oyebi kaka mpo position eza lisusu te na kati ya kini. Donc tozokaskade kaka mpo toluka mwa moyen ya kosungama na bana. Merci, chers amis internautes. C'était votre émission Avis du public. Toza kotalisa bino baréalité ya Kinshasa. Mpasi mingi na motema. Omela ta, obakisaka, omela ta mai, omela ta mai. Ok, malamu. Donc voilà. Mpona bana poto, soki kobenga ye, bokoki kobenga ye na 00243 81 54 62 851. Donc 081, botie 00243 81 54 62 851, bokozwa ndeko na biso. So bozwi ete bokozwa mutu oyo ako pase bino ye mpona kokoka kosunga mutu. Mais tokotia yango mpe wana ndenge tokomi. Botuni kaka na nkombo ya Nzoloko, ye moko mino Jika, ye moko na ye Jika Dikando. Merci beaucoup, merci chers amis internautes. Bambote na bino tout na bana suite nyonso. Mbote na yo super anita lelo esika ozali. Donc Sebi Ndombasi, bambote na yo epai ozali. Bino tu, bino tu bolingaka dine basuki. Tozala Chris de Lion awa na kati ya bakine. De Lion apesi bino bambote ebele. Donc Mika Nsumbu, colonel Fredi Lumbwenadi oyo, bambote na yo. Héros dans l'ombre, ma Faci, Faci Mulopo, bambote na yo mama na biso. Bino tu vraiment bolingaka Jenga Samuel, maître chameau ta ya piège. Bambote na yo vraiment bino to esika bozali. Charlie Malula, bambote na yo, bambote na yo. On est vraiment ensemble, on est ensemble. Donc vraiment esali mpasi mingi. Bobengaka ndeko, ekosala malamu mingi. Merci beaucoup. Com, com, com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui avis du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarans. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Yeah. Ndeko na nga, naza koyebiso. Ndeko na nga, telema, tokende ko kotala na biso avis.